Soki olingi o s'abonner na chaîne na biso Les Amis TV, obeti kaka Les Amis TV, okomona chaîne ekobima wana. Mais soki otali mopanzi moko okomona bakomi s'abonner na couleur ya rouge. Kaka place bakomi s'abonner wana ofini mosapi na yo temps ekobimisela yo ngonga moko. Ngonga wana ntango okomona yango ozwi lisusu mosapi na yo ofini na ngonga wana okoyoka ngonga wana ekolela nga nga. Ngonga wana eza ya katoliko te, ngonga wana eza ya protestant te, mais ezali ngonga ya s'abonnement. Quand tu t'en abonnes, tu m'abonnerais. Quand tu m'abonnes pas, tu m'abonneras. Et tu l'abonneras encore pour tes enfants, tu l'abonneras encore pour ta famille et tu l'abonneras pour tout le monde. Ciao, abonnez-vous et tokosepele longo, tokoyembe longo. Aya zoba te ngai. Nakobima ye zoba te papa. Esili, esili, ah mobali, kima mpe kina rotya na motema bomba. Biloko mosusu batalaka na nsoni te, otali boye olekisi misu. Tu vois, c'est kitoko. Omoni papa sala dépense, hein? Dépense ya maternité maman, ntango babota yo. Nga kutu nazala makambo ya classe, hein? Papa boyi makambo na nga classe, azwi makambo ne mpo babota yo. Obala ozwi mbongo opesi biso tokokwa mingi makambo ebele. Likambo oyo okolukela bakendaka nango malembe. Hein? Yoka nanu. Hein? Nina ti nata. Tata, boni muzi, hein? Yaka nanu. Yo yi namonaka yo oyi nanu elenge kasi bomoto ejali. Ejali. Po kotala yo boyi na bomoto na yo ya mayele nzambe asala yo na yo ingi na yo. Tofutaka mokolo mosusu tofuti, mokolo mosusu tofuti te. Nga kutu mikolo nazolinga ata bosali 2 mois bofuta na bino te. Tala mobali. Omoni mobali? Par rapport ya Ezalaka boye. makambo yango nde ezalaka. Siko, yoka likambo ekomeli leki na yo. Asali. Bojoba. Asali. Nkele. Leki na nga azwi zemi. Oh, mais non, Mobali soba, omona te. omele te. Mobali omona te. Babolole. Basente yo ndenge nini? Naseka Nasente te. yo. Omoni ya ye na ndenge azali. Nasente yo. Soni. Ah. Te, kobeta te. Kobeta te. Motema ekita. Kobeta ye te. Obiki, hein? Nasente yo. Yebisa biso nasente yo. Siko, Te, omona ye na jeune moko awa na coin oyo. Nani, nani? Oh, zela na babeta ye. Ngai nga boye te mpo ngai nabota leki ya mwasi te, nabota leki ya mwasi te. Il faut dosaka, hein? Faut dosaka. Non, non, conseiller leki na nga. Faut dosaka soki ba Nani ayebisi biso mokolo mobali te, mokolo zemi te. Okende, biso toyebi makambo nini tosala. C'est bon, c'est bon. Tata lopango aleka kande asiki makasi koleka na biso. Mupaya, asika, mupaya, mupaya. Papa lopango asi mupaya. Bon nga sikoyo ya na yo, ngai ya na yo. Ngai ya na yo. Malembe. Wana wana bongo luka. Malembe. Ah, malembe pe. Malembe. Oh. Mokolo jemi. Yo nini na mbula kotuna jemi te? Yo moko soki ofandi botali te oyo ya Yannick, oyo ya Gero Masumi, oyo otali boye ya Shida Ibula, otali boye ya Gero. Eh. Hein? Yo ye moto ya kosala biloko wana? Yo otali boye. Osali boye. Oza kokende kozwa zepu na lupango kutu tala baclotire ndambu ndambu kuna eza na clotire te porte eza te. Messieurs, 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 il faut avoir du respect. Il faut avoir du respect, monsieur. Je ne te connais pas, moi. Tu es entré chez moi. Et la violation, violation à domicile. Voyez, et pas là. Ne me touche pas comme ça, monsieur. Je ne te connais pas. Je ne te connais pas, moi. Mwana oyo ye atie zemi lupango na ye. Papa, soko aza tata lupango na bino, mwana oyo ye atie zemi avandaka na lupango na bino. Ozo provoquer posa. Papa, moi je te dis, je peux même te donner 2 maisons ici. Yo komi kozwa mbongo. Petit, tuni edingwa koyebisa yo. Nga mpe nakanga mpo bato Bitumba te, tata, oyali nini awa? Malembe, bitumba te. Papa, ngai na bala mwana na yo te. Ozomona nga na famille na yo. Obala ete Papa, lupango ezebisi. osala vérité. Obala ete osente eboye nini? Nazomona lokola nga nde naosala baje. Le bato nyonso baozemisa na bango, nga naozemisa te. Songa na moni lokwa yoro, nga nazobazoba. Bato nyonso baozemisa, nga naozemisa te. Naoloba tuko mpe naoloba, naoloba, naoloba. Tala soni, moninga kuna basente yaya kisi mobali na ye. Omoni soni, omoni soni na yo, omoni soni na yo, omoni soni na yo. Na makambo oyo te ke oyo basente mwasi mo aki na ndako. Naoloba, naoloba, naoloba. Bango kuna basente yo. Nga na bokola bono azala yanga te, yeka na boye wana mbala naka na boye. Bacommissionnaire oyo pena mwana nga basente. Oyoka mwasi ya commissionnaire Fiston. Koza bachef te, commissionnaire nini? Mama, mobali na ngai ye tosivanda ye tosali 5 ans. Maembe, maembe, nyonso ya mikolo mobali. Tata, tata, bolimbisi. Oyoki makambo alobi? Alobi nini? Yo tata. Te, nga na oyebisa bino ke naoloba, nga naoloba ke naoloba, naoloba ko. Nga na ota papa lupango, basi mibale basente. I ngai nyonso te, bwana mwa aveni mibale na sente po bakoma osala kwa olekelanga biso mesa mibale na lupango. Tata lupango na bino asente mwana na ngai. Le vieux, le vieux, ce n'est pas le vieux du vieux. Atubi ye. Aza mwana bino te, aza mwana biso. Oyo nde mwana bino nde asente mwana biso. Mwana na ngai yeyo basente epai tata lupango. Yo yi mwana ya papa mwana ya wapi? Papa, nga naoloba, papa, papa, naoloba, naoloba. Yo jeune na ye awa te, yo ye. Yo makambo nyonso awa. Papa, nga naoloba, naoloba. Nalobi. Te, telema, nga naoloba, naoloba. Nalobi, mobali na yo wapi? Abana ndimaka yambali opesa ye bisi. Komeka kokopesa bisi, apesa biza nini? Opesa biza nini? Nani kasi oza locataire? Papa, naoloba. Nazoloba longo. Zemi naza yango, zemi naza yango, zemi naza yango. Mais luka mobali yango. Eza ya papa. Wana ekomi likambo te. Nga mikolo ya zomba. Botika ye. Kamate nzoto na ngai ndia yango makila bomela yango mpona kokanisa ngai. Yesu azalaka mokristo te, Yesu azalaka mokristo, akufa na lisumu te. Yo nzoto na yo ekoti liziba na mwana na ngai, ekoti liziba na ye, ekoti liziba oyo eyi nzembo na mpi yo ifo kufa yo nzoto eyi nzoto na mpi ya nzoto na mpi ozozoba boye. Baverse. Ako nini? Botika ye. Asente ngai, asente ngai. Bana ye garçon oyo aa na bafaux date seke na avenue oyo mpo bapara bakebela bana na bango ya basi te, naomona na balocataire ya bana basi. Tata malembe, tata nyonso, tata yaka na yo tata. Aza mpe moto ya lupango te. Afutelaka te. Na zemi na ye na ya biso nini ekota liboso? Ya biso. Na ye ya ye. Nakutu na ye na nga aleze ata ndako na bango te. Papa, papa, biso oza lupango, ata na likozo, ata bato balali, ata bato basala makambo ya osala bongo, ndeko na bino osala ngo. Tala nivo ya mwana bino tina kikoso ye. Baza lupango moko, baza lupango moko. Papa, papa, boyokanga bien, boyokanga bien. Yo garçon. Wana na paka juma, wana na paka juma. Garçon. Oyindumba longba olongwe yo indumba. Wana nko, Maria papa. Rosade, na nini? Papa, tika mwana nga vanda ko, tika mwana nga vanda ya yo nde aza ndumba. Ye nazwaka ye na kiti ya cheche. Eh, na cheche. Yayi moto na bale mwana yango suka na ye wapi? Yo suka na ye wapi? Ye tozalaki na ye na Na douche. Na Dossier eza na Eh, na ndako te, zala mwana na yo te. Tala, tala, omoni eh, bozoganga, bozoganga, ngai nazoki koloba te. Papa, osali na yo bien. Ngai aza papa de jeunesse na assemblée na catholique. Obimisi verset biblique, mais verset biblique obimisi econvaincre ngai te. Fo obimisa allez-vous remplissez la terre nde nalingaki na ndima yo, mais na makambo oyo osali na verset oyo ezobimisa. Te, tata, bolembe, te, bolembe, Edenga tozwa la polisi bakanga ye. Polisi te, yo kutu ofandaka mosika Jembe koti. Ngai nayi na lopango awa. Biso pembeni. Awa na ndako. Natuna yo nanu. Eh? Tata, nafutaka mbongo ya lopango te. Ofutaka tata, biso nga tofutaka. Na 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 nyongo na yo. Te. Sikoyo yo ndo opesi nga nyongo. Eh. Sikoyo ndenge bokutanaki. Ah, bosalaki yango na SMS o na Viber o eloko babengaka nini o Twitter o Hyper mbwa. Tika ino mpo na moni ekomi question réponse. Ye tuni mpo na mwana ye, ye mpe atuni mpo na mwana. Nga mpe mpo na tuna. Mpo na leki na yo. Eza bongo te, eza bongo. Eza bongo mpo na leki na ye. Ya bino ye ya mosika. Papa azotuna, bakataki yo te, tika mwana nga loba. Papa, soki okomaki na niveau, okiti eloko wana ezala na se, olobelaki ye maloba nini? Maloba nini? Te, yo kutu oka mosika. Tuni nano ye ba réponse. Yo kutu omwasa mandefu, soki se elekela ngai. Osali mandefu no te. Elekela ngai. Elekela ngai. Fo balandela zemi na obi, ata mosusu eza na okola ba vitamine. Lisumu nasala, bamama, lisumu nga nasala ezala kaka mpo mwana oyo ayaka. Garçon oyo alela nini? Alela na ye. Namoni mabe komokota. Ata moko. Nga te nga sente ye mpo namoni Ata moko. Ata moko papa. Nga azala lupango oyo. Ya garçon nga mpe na garçon. Nga na na senta te. Nga nga na senta te. Ya ye na posta. Na lupango na ye, na lupango na ye bango moko vraiment. Mwasi liboso eleki na ngai. Asente mosusu, asente mosusu akomona basi misato. Siko nga na eloko te. Apesa te eloko moko. Nga na moko lepa ya biso. Ya tina Tobima totika bango abokola basi na ye. Amela miliki. Na midi aliaka loso ya bulai. Na 17 heures aliaka 4 fois par jour. Kana sante yo. Aza na sante, omoni aza malade. Aza na sante. Te, tokende nanu na eponami. Tala mondele nanu. Bokovie na soni. Teleme. Yo okobomba simango. Ina ndeni na yo. Teleme. Teleme. Batala yo. Tala mbuma. Nzambe asa ye na likanisi. Oh mama, Nzambe asa ye nde ayaki po aseli Yesu. Tika kokumisa mondele. Akende Belgique, akende Paris. Eza makambo ya bakongolais, yo kota mondele. Okotema na nsima na ye. Tika ye. Tika ye. Botika ye. Botika ye. Nini yango baokangela leki na ngai? Nini yango?